Lokola bino boza bato bolingaka kobundisa bato baza na betoile, lelo ekoyinda. Mabundi, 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 keba. Rit, rit bote, keba. Finga no biso, mais ko toucher na famille te, keba. Rit mabundi, keba. Mwasa banduta, keba. Keba na biso, keba mwasa banduta, keba. O traiter banduta, traiter na banduta oyo oza nango. Keba. Finga biso. Finga nde bomesana kofinga, bofinga biso mais na ba parents te. Mpo ngai nakoki jamais kofinga ba parents na mpo napesa bango respect, po baza ba parents oyo babotinga. Napesa ba parents no respect malgré yo ofingi ya biso. Ngai na otika kofinga ba parents te, mais na ofinga kaka matama no wana oza nango makolo ekuba. Mwasi azanga elengi, mwasi azanga elengi, elengi ka ya TV, ya telefone. Yo na boye oza kitoko, yo yo na boye so moto amoni ya osepano oya lokwa bambwa bata bandundu ta mokuse ta oya lokwa bambwa bata bandundu. Yo oza elengi, yo elengi kaka na TV ti. Mpo nini boye yaya lokuta boye nde nini, hein? Yo yoki pa rien mpo rien asunga yo, hein? Rien asunga si aloba publicité. Donc batindaki yo nde ozalaki envoyé du diable, batindaki yo mpo pa rien mpo yo détruire vie na ye, hein? Moninga ayambi yo na maboko mibale. Rit bote, moninga ayambi yo, apistonne yo ndenge oza na aya moto apistonne yo malgré oboya yo wanga na ye, eh? Ye moto asali ke okóma na bato ebele wana okómi na bango lelo, eh, yo astar te, yo oyebani. Riti bote, yo oyebani, oye na nsima aya mpo aya bimisa o bato baya ata kosomba mafuta na o oyebana nde oyebani lelo, eh? Malgré ndenge ozoloba ke bato pasi, biso toya bato pasi te, eh? Biso toya bato pasi te yaya, tokola mpe na pasi te. Rit, rit, ndeni yoki efinga biso bato pasi, oyaki na nsima aya mpo olukela aya baproblème. Yoki mpo aya selo bapublicité, eh, bato baya, eh? Lelo oluki bamakambo, oli tobimisa nyonso, oli tobimisa nyonso bamakambo oyo oluki epa aria, oli tobanda oloba. Moninga ya yambi yo maboko mibale, aria yambi yo, oza ndeko, ayambi, asali yo bapublicité ya bamafuta. Yo kasi aria banda oteka mafuta no non kopense kutu tata mokolo moko oyoka aria oteka bamafuta no, ozoyoka deya motema likundu haine na motema lokwa ndeti aria ngai oteka mafuta no wana ofinga baparent na biso. Yaya, boni ko, boni biso osouffra te, tosouffra te, toza très à l'aise, toza très à l'aise. Mponi ofinga biso boye? Yo moko tozosenga na oleki na oya ofanda na opa na biso, eh? Osenga na oleki na oya ofanda na opa na biso, ana place ya ofanda te, osenga oyebi eyaya olika nyonso baloba. Rit mama, koluka makambo te, Omeki na kobloquer na compte ya aria, obundisi na compte ya aria mpo bloquer ye, obloquer compte na ye, okoki te mpo pama ekipe aza pembeni na ye wana, okoki te. Oyo omeka yanga yo moto obloquer compte na yo, kasi nayebi te. Erit, mpo na nini koluka makambo esika makambo eza te? Okefinga baparent na biso mpo ani? Est-ce nga nakoki ofinga baparent na yo? Nga mpe nde naza nakofinga baparent no, nakotikala ofinga baparent no te, mais anto ofingi baparent na biso, Nzambe apambola wa, Nzambe apambola biso. Osouffra te yaya, biso pa biso azali bourgmestre ya komi na ngiangia, Nzambe oyo tosambelaka nde moto asunga biso, abatela biso ti lelo. Oyoki, oyoki ti lelo so tose retrouve so na maboko ya mama Olive Lembe mpona Nzambe. Nzambe nde moto alingi. Donc nyonso wana esaloka likundu, nyonso wana esaloka haine. Donc oyaki pembe na ya aria mpo olukele baproblème, eh? Donc batindaki yo, nayebisaki aria be riti batindi yo, ngai nayebisa aria nabike riti wana ye pembeni aria, keba, keba mwa mwasi ngai na osepela nde te. Ngai nayebisa aria riti, boni ko, boni ma chérie, eza nini problème yango ya nini yango, eh? Oluki olukeli aria baproblème, aria aboyi na ye, aéviter na ye yo, aboyi na ye baproblème mpo lelo susu aleka su na internet, bakoma su koloba aria mutu mabe. Aéviter no na ndenge malembe, akimi na ye mpo oza problématique. Yo problématique ti Erit, riti yo oza problématique, no oza problématique ya tongo o problématique ti. Mama, likambo nini? Likambo nini na Aria? Aria asali yo nini? Asali yo ba publicité, bandi oteka ba mafuta na yo, obandi sikoyo oluka okota na vie privée na ye. Ndenge oza wana. Moninga boyi a éviter yo, okomi kofinga ye. Eh, asali yo nini? Okomi kofinga ye? Vite. Vite beauté. Mama, mibatela mibatela teka mafuta loka ndenge oteka na malembe hmm? teka mafuta no mpo ndenge ozala okanisa oka aya oteka ba mafuta no wana likundu nde mte esala osala yango te aya otikala omoni ete atekama mafuta ndenge oteka wana oteka na yango te ozala mpe domaine na ye te ateka nde bamafuta te mama zala no alaise panike yango ya nini panike ya nini yaya Eh? Na bato mutu soki aloba to liko bando olobisa kaka bato. Yo ke finga papa ya biso. Yo ke finga mama ya biso na ndeni. Eh? Mwana mboka. Na ndeni. Boni boye ko hit. Boni boye yaya. Poto. Eh yaya, poto kam te esalo bongo. Oh hit. Eza nini? Ofinga ba parents na nga na ndenge nini? Na ndenge nini? Eh? Soki oswana, swana na Aria. Swana na Aria. Soki mpo ofinga ata nga lipasa nde mpo makambo ya Aria elataka ngai. Latisa nga me na ba parents te eh. Neti na ba parents te. Riti na ba parents te. Keba, soki oza na kindoki na yo keba. Mpo nga lokola aza kindoki te, mwana afinga ba parents bato eza te Riti keba. Keba na ba parents te. Soki oza très impoli ba edika te. Keba. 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 Fingaka nde bomesana ofinga, bofingaka Aria na nga lipasa na ye. Mais na ba parents te. Na ba parents te keba. Boni ko? Ongolakisa bato yo nata libumu nyama libumu no moko uta okokita yango te. Boni ko Rit? Boni boye? Boni boye? Si bato baoloba te bokanisi lokola baobanga bino. Hein? Si bato baoloba te bokanisi mpe lokola baobanga bino. Hein Rit? Ezalaka nini? Yo ofinga biso bata pasi, ba parents biso bao souffrir. Nani soki ba parents biso bao souffrir? Nani pena ayebisi yo? Bolingaka na ba réseaux sociaux mpona kokosa makambo. Okosa likambo oyebi te. Hein Rit? Okosa likambo oyo oyebi te. Hein? O créer po oyebi biso te. O créer yaya. O créer po ani? Obanda okosa makambo boye ndeni? Bando bande kokosa nga makambo. We abasali nga boye. E nazobela. E bali balia ngai. E ngai boye. Lokutaka yo mutu moko. Apo ozosambela. O publier pe na ba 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 na Facebook na o boni boye ko. Boni boye ko ketondisa baba. Boni boye kolekisa air yaya. Hein? Boni boye kokelekisa air na église. Oboma na nsima église boye ndeni Rit. Oboma na nsima église boye mpo na nini yaya? Mibimisa ti. Bimisa tika olekisela pasteur bato air. Ateyaka yo. Hein? Tika olekisela pasteur bato air yaya. Mibimisa ndenge oza. Tika obatama na nsima église. Oh. Osala ba mabe ba obombo ba éviter yo. Obongisi deja ekiri na oyo ba fesela air esa mesana na ofinga. Amesana. Ata ofingi ye elobele elo te. Esa mesana bofingaka fingaka na bino ye esa mesana ye. Yo moto liboso. Yo kasi kofinga oyo ofinga aya nde eswai. Okanisi kofinga oyo ofinga aya nde eswai. Eswai te. Yeba mafinga aya zwa. Oh, olingi odiembela na succès aya. Boko mosona na aya kozwa succès ba no luka luka oh riti botanga za nani? Riti botanga za nani? Ozwa te wa lokute. Ozwa te. Odiembela na succès na ye te. Baki pembeni po ozwa gaz eh. Odiembela na succès na ye te. Oteka luka ba mafuta lesi po oyebani. Bayebi oriti bote. Bayebi oriti bote. Aria aza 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 mutu soki yo esimbi te ozwa pesi mutu osala publicité eza bongo bongo akanga kaka na yo mo bato baza ebele ti baluka basala bango ba publicité bazwa mpe ba abonné ebele bato baza ebele no akangama kaka na yo te akangama kaka na yo te mpo bamisusu mpe baoya bamisusu mpe baoya baoluka mpe basalela bango mpe publicité sikoyo so azwi bamisusu asalela bango publicité yo eswile wa yo eswile wa eswa mpo na nini ekoswa yo mpo na nini Rit eswa mpo na nini okomi koluka ko bando bloke bakonte ya baninga mpo na nini mama konte na ntango nazwaka yo moto ofongola yango. Eh? Yo tofongola yango. Donc olinga ko bloquer biso po tango bando sala ba makambo to luka moyen o répondre te. Mo nzambe nde a confondre yo. Eh. So ofingi nga pe na fingi. So olingi sikoyo luka dégâts. Nzambe vraiment alimbisa nga. Nzambe alimbisa nga. Liti so oluka oluka dégâts ozwa yango. Ozwa dégâts. Ozwa dégâts nga asilikaka makasi. Nga so na bandi ofingo awa bato baoyina nga. Keba. Keba Riti. Soki moto aofanda kimia okanisa te ke baobanga o. Keba. Yo yaki na foyer aya oluka ke opanza libala na ye. Opanza libala na ye donc batindaki yo nde oyo opanza. Nani ki motema mabe yaya? Ki motema mabe yango nini? Hein? Moninga selo oza ata reconnaissante te ndenge oza wana. Yaya. Hein? Na ba sacrifice moninga asaleli ebele bongo. Ondime ka te. Hein? Ondime ka te Rite. Ondima moninga te mpo na nini yaya? Ondima moninga te mpo na nini mama? Likambo nini? Likambo nini awa asali yo? Ndenge ozofika finga finga finge wana est-ce que omoni awa aleki alobi na? Omoni awa aleki alobi na? Soki ozokosa ke tosufra, na biso ke biso tosufra. Nayebisi yo. Nayebisi yo. Yaya lelo mpo bauti obalo na mboka kuna. Babali yo na mboka bamemi yo na poto. Okoma omona biso bato toa na Afriki toa tina te. Eh yaya, bauti obalo na mboka kuna mabiata. Bamemi yo na poto ma chérie. Biso ba oyo lokola toza na Afrique toza na tina te. Donc ba parents na biso lokola baza na Afrique ba na tina te. Eh yo ni mto na poto yo ni mto moni ki okomi deya na lola. Bano finga ba parents ni ba souffra. Ba parents biso ba souffra te. Ba souffra te. Yo soki wana mbongo zula ba ndeko no ndako. Bando luka leki no ya pa biso ti. Zula leki no ndako. Zula leki no ndako afanda. Yo mto wana ba million. Yo mto wana mbongo ebele. Yo ndu ba parents no ba souffra te. Boni boye. Ko itofinga ba parents biso point. Papa biso asali nini? Mama biso asali nini? Makambo etali bango. Mpona nini bino bozalaka makambo na bino bokotisaka ba parents? Neti na ba parents te eh. Na ba parents neti so omeki na osambusa o. Na ba parents so omeki na osambusa o. Kolinga te na bando obimisa. Na ba parents te. Neti na ba parents te. Suka kaka nde osuki wana. Nayebi ke na blokaki yo me bami na yo baza mpe epa na nga baoyo baza bami ya Rite bopartage amona amona direct o amona mpe ya direct oyo nasali ye kefinga deuxième fois na oya susu turo nde makambo na oloba na o nalinga nde koloba mabe mpo na mutu te na na motema wana te mais soki otouche baparent na nga na ofinga yo na ofinga yo mpena soki osimba baparent na nga na ofinga yo soki ofinga baparent na nga na ofinga yo Rite na ofinga yo komeka te eh. Komeka te okanisa te ke yo nini toza so endeni komeka te kokosela moninga makambo olika na bando oloba na makambo yo osali aria makambo oyo osali aria yo makambo oyo osali aria nabimisa yango sikoyo na, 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 na nini nabimisa yango eh, nabanda sikoyo kobimisa yango makambo oyo osali aria yo nde ozala ti aria akomi aevite yo benga na antilia osi benga antilia Antilia makambo oyo osali aria nabanda sikoyo koloba yango olingi sikoyo naloba ayaya batela mosala noko batela mosala na yo toboyi ekomaki yo baza ba jalouse na nga non toboyi eh? Toboyi mpo makambo oyo osali yo mo oyebi sikoyo toloba yango te mpo ekomaki lokola yo oza lokuta oza na lolemo ya nioka yo moto oyebi kokosa olobake toyokelo zuwa eyaki toyokelo zuwa te toyokelo zuwa mpo ani yo moto esi obonga na yo biso toza na biso bapauvre tondimi pauvreté na biso tondimi yango yaya toboyi yango te tondimi na biso yango misala kaka koloba ndenge olobaka wana oyo motema mabe ayokelanga motema pasi motema pasi na nini yaya ayebaki deja ke yo otekaka mafuta aya ti oyaki pembeni ayebaki yo otekaka mafuta siko motema pasi nini ya akoyokela yo asaleli yo bapublicité abwaki kosala yo bapublicité te ma chérie. Asali yo ba publicité siko motema pasi nini ye ayokeli yo? Soki ayokelaki yo motema pasi dès le début, nga asali yo ba publicité te. Poni kosambwisa baninga boye yaya. Bino nyonso bokoma kokosa kaka makambo. Dapo obimaka bayeba yo olukaka eh, bato bato oyebana na miso ya bato olukaka mwa motu moko bayebani oyo okosele makambo obambele makambo si tofingama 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 tolemba tokoma kasi yebi bato nde bafinga biso yebi nde tofingama rite yo yebi oyebi yango kutu bien donc nde banda obenga masere masere ya lokuta diabu masere ya lokuta benga nga mafiante benga nga mafiante motema mabe masere ya lokuta ozolia ozofula okefinga baparent na ngai ya boni ko boni boye impoli impoli oza pena impoli yo yo osambelaka te tondisaka baba tika mambo opiblia bipibliela ndumba keba eh? keba soki ofinga parent na na osambusa okeba keba keba Ah kinya nana bonsoir ma chérie yaya eza kaka pasi eza pasi donc na yo olobaka mpona ami ya ariachou ami ya ariachou rit beauté aya pa aria donc ayaka pa aria bayebani na aria te alukai na internet alukai mpe na internet ye moko aluka aria atindela aria demande bayosala connaissance abanda osaleli ba marketing ya ba mafuta na ye Aria boya te mpo aza ndeko na ye lokola Aria azalaka na page na ye ya Facebook abi lokola nazala na bami ebele na osaleli publicité andi osaleli ba publicité ya bamafuta okende ayaki na piège ayaki na motema mobimba te batindaki ye kotinda epa aria aya alukela aria likambo na foyer na ye mpo baboya na papa mike neti kolinga te na maloloba makambo nyonso eh. mpo nga akokana mpe kobomba te kolinga te kolinga te so ofingi papa ya biso ofingi mama ya biso keba kinduma na oke milimisa pa mibali omwa nde na otanda yango libanda keba keba nayebisi yo keba yomoni awa aza lokola yo awa yango ata bafingaka na bango ye me yo moko oyebi art ya bien ovandi na yo oyebi ye nyonso bafingaka yo moko oyebi kiza lokuta mpo ozalaki pembeni me soki oleka obandi oloba bilobela lokuta nzambe opini yo yo nzambe opini yo yo soki oleka olingi obanda okosela awa ya makambo nzambe aopini yo yo nte ya mabe nte ya mabe yaya eloko yo omoni ko osala direct obanda ofinga baparent banini eh, okamusinga okamusinga makasi okamusinga mpenza okamusinga na oyo nyonso awa asali yo opesi ye merci merci yango nde opesi ye merci yango nde opesi ye mais avosala badirect ano banda ofinga ifale oraisonne ozonga nta nsima aya tikali ofinga yo te ti ozofinga ye alobaka genre ya botika genre ya botika genre ya botika genre ya botika so omoni aya lelo arépondre yo mpo ofingi ye makambo esali epasi nde omoni arépondre yo se kofinga makambo esali epasi nde omoni a répondre yo bando bando ofinga omoni a répondre yo yo kasi mpena yo mpena bamia aya yo okimisa bango yo kiti yo oza nani yo yo anani yo anani yo kasi mpena bami mpena ya aria bato mpe balinga baoyo kaka bakoapuye yo baoyo balinga aria te mpo toyebi na biso baoyo bakoapuye bando okomante mabe kaka baoyo balinga aria te bayokela ye motema na yo kasi mpe bami ya aria oyo bazalaki pene epa aria baye epa na yo riti yo okokimisa bango epa aria yo okokimisa bango nde ozana okimisa motu te lokuta okosa okosa ozokosa soki obandi oluka sikoyo dega omona dega nde ya ye moto abombo nga na obombo te aya obombo nga na obombo te riti. Nga na obombi te. Nga na obomba yo te. Teka ba mafuta no na kimia. Batela ba client no na kimia hein. Batela ba client na kimia. Soki obandi ofinga ba parents na nga. Omona. Omona. Oh, bino nyonso ekomaka bata pasi, bata pasi, bata pasi. Oh, mais ata toza bata pasi, ya bino nini? Oh, ata toza bata pasi. Ata toza bata pasi, ya bino nini? Ya bino nini oh, ya bino nini? Jalousie yango ya nini? Ata toza bata pasi, etali bino? Yo nde moto ya mbongo, yo oza na nini Rite? Wana nini? Ah na Congo esi otelemisa elongi. Na Congo otelemisa elongi nde oza na. Na Congo ah yo otelemisa elongi, faut finga bato bata passe, bata passe. Oh. Moto ya passe na mokili azala. Ata ozolia te eloko ya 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 1000 francs. Omuta pasi tozwi eloko olia, boni ko? Boni boni. Yo moni nde nde oteka mafuta nde omoni ke yo nde moto oleki bato nyonso. Omoni ke yo nde oleki bato nyonso. Oh, oyaki nde mpo yo oluka ba problème. Batimoli bato batindaki yo. Bokodoka na bango. Yebisa bango lipasa aya bi bokodoka. Bokodoka. Nga ye aza star nga aza star te. Nga na kofinga yo. Ye star nga na star te. Nga na kofinga yo. Ya kobanga ya koevite. Me nga na ba parents te eh. Ya kobanga koevite nga na ba parents te. Nga so ofingi ba parents na nga na oyelo. Na oyela. Toswana biso na biso kosimba ba parents te. Mpo nga na otika to nde ofingi ba parents na nga na otika kofinga ye te. Mpo nayebi mpasi bamona te mpo bakomisa mama mobimba nde okomona. Nayebi mpasi bamona te. Donc yo yo soki oyo bouge ya biso osambwa. Osambwa na osambwa so. Kisakata no oza nango esilo na motambo mokie. Ah, motema mabe. Ah, vraiment motema mabe. Ah, vraiment motema mabe. Mpo anyoki motema mabe makasi boye ezala nini yango? Continue kaka. Continue kofinga. Leka su lobi finga. Nga na na nga mina yo te. Na na nga mina yo te. Mais ntango osala ba direct no ekomelaka biso. Na nga mino te. Sala ba direct no ekomela biso. So ofingi. Finga na nga nde omesana ofinga mais so omeki na ba parents. So omeki na ba parents yo nga na okota ndako yo. Nga na okota na ndako no na osambusa ye pa mobali na yo. Keba. Doriti keba, mibatela. Oyo banda oluka pa aria loko ozwi yango te. Keba. Boniko, bato baokipe yo te. Osala no ba mabe bato baokipe yo te, baotaloka. Omoni biso ba nie? Omoni biso ba nani? Bizengi na yo. Soki baotaloka si tobanga, tobanga monene no l'hippopotame. Hein? Ngubu l'hippopotame, tobanga monene na yo. Keba eh. Keba. Olekisi, olekisi ya olekisi. Kofinga papa na nga te, kofinga mama na nga te. Finga na nga nde naza ngunzu, mutu munene, zolo munene, munoko munene, finga ngai oyo ofinga. So okoti na ba parents kiti nga na osambuso. So okoti na ba parents osambwa, osambwa oyo oluka osambwisa biso erate. Osambwa. Boni boye ko? Se aya obanga oloba no nga na obanga na koloba no te. Nga na obanga oloba te fo osimbi papa na ngai. Osimbi mama na ngai. Nga na obanga oloba no te. So osimbi bato ya mibale nga na obanga oloba no te riti na osambuso na réseaux sociaux. Ba direct yana yo osala nga pe na osala. Ba oyo nyonso baza ami ya riti bo partager direct oyo. Soki boko enregistrer, bo enregistrer, bo memela tala ngo. A répondre nga. Na bango te. Soki moto avandi bo azotala bino bokasi bato babanga bino. Oh. Naloba pe na na munoko, Nzambe apesa biso munoko. Soki esimbi te na oloba na yo. Soki esimbi te na oloba no riti nga na obango te. Na bango na ndeni. Olesanga yo to olesanga. Yo nde olaitaka nga mpo nga kebango. Na obango te Rit, oza eloko te. Oza eloko te. Oza eloko te, mabundi, oza eloko te. Oza eloko te. Ata mpe biso tosufra na biso, mais Rit yo okomi mpe te. Na bato mpe baa na bambongo nde yo omona koa na bambongo. Na bato baa na mbongo Rit yo okomi te, oza meme pas pembeni. Wana solo kutu te. Wana solo te, yo moniki yo wana mbongo. Yo moniki yo wana mbongo yo. Bino bando yaka pembeni kaka ya aya mpo bolukelaki ba problème. Eh? Bando yaka pembeni pembeni nasala bino ba publicité mpo bolukelaki ba problème. Bolukelaki kaka ba problème air nyonso. Bwando yaka pembeni mpo bolukelaki ba problème. Asali bino nini? Hein? Moto awa motema malamu yaya ayambi yo. Asali yo ba publicité ba mafuta. Hein? Asali mpe kaka mabe. Asali kaka mabe. So art ya éviter yo moyebelo art ya éviter leo. Oyebi eloko art ya éviter yo Rit. Siko kolinga kotindika nga te na bando loba makambo art ya éviter yo yoka soni hein. Soko oyebi oyebi yango. Oyebi yango. Soko oyebi yango te nga na oyebi so yango. Simba gaela. Simba. Soko oyebi makambo wana te nga na oyebi so yango mpe na oyebi so boye na oyebi so yango na miso ya bato. Bato nyonso bayeba makambo oyo osali art ya éviter yo. Nga na oyebisa bato mpo art ya obomba nga na obomba ngo te nga na oyebisa bato. Bato sikoyo bayeba sikoyo lokola yo olingi bato bamona art ya mabe sikoyo na minute wana nga sikoyo na kovanda mpe na bandi koloba makambo art ya boyeli yo. Sikoyo batala ke nani aza na raison nani aza na faute. Oyoki. Ebeba. Obebisa direct. Boni boye ko. Bino bolinga bongo musambo kana sasa. Ezala nini? Ezala nini? Yo moni ke yo nde moto oza danze. Omoni ke yo oza danze nde oza. Meka kasu. Meka susu. Meka susu. Omoni. Elenge osala ba direct mpo ozwa no ba vie eh. Obandi noko asala kaka ba direct mpo bando ozwa no kaka ba vie, obanda oluka ko bando okosa makambo. Obanda no kaka okosa kaka ba makambo oyo oyebi na yo te ozokosa. Sala susu. Sala susu banda susu koloba. Lokola yo omoni ke yo nde moto maa monoko mesana koloba, yo nde moto omoni ke yo nde moto olobaka mingi na lokuta. Oa lokuta makasi eh. Oa lokuta tika na osambela okosa boye pwani. Ozobatama na nsima Bible pwani yaya. Oa lokuta eh. Epe yako oza lokuta. Ozobaka makambo lokuta makambo lokuta makambo lokuta. Yango ekoma nini yango? Bino nyonso kaka monoko na bino ekoma sukali kaka mpona komba aria. Hein? Monoko na bino mpo ekoma sukali lokola ezalaka bololo mpo bozwa mwa sukali mokie il faut botanga kombo ya aria. Hein? Il faut botanga kaka kombo ya aria. Kombo ya aria chou nde moto eza elengi na minoko na bino. Yango nde moto epesaka bino ba miel. Soki botangi kombo ya aria chou te bomonaka mabe. Yo lokola osimba parent na ngai yo na ensemble so zongela. Zongela. Lobi kuna lobi aya non ja ya tika ja ya tika ja ya tika ok yo osela nga direct. Yo osela biso direct ko bando finga biso. Finga susu. Finga susu. Non ma chérie, koboma moto te yaya, na oboma te. Oyo eza su koboma moto te. Moto akomi tina niveau afinga ba parents vraiment ata yo moko. Oyo eza su mambo oboma moto te. Ya mambo oboma moto te. Dora Pengi, ya mama otika te ma chérie. Yo so bafingi tata na yo osepela te hein. Ya mambo otika te. Yo so bafingi papa na bino mama bino yo sepela. Osepela te. Po moto sako mina na point afinga parent na bino seka na posa bo répondre ye. Ana posa ba répondre ye po ngana ko supporter ngo te. Ariti. Yiti mto obondela aya aya salo ba biso zwa ba. Lelo yo koma ofinga oluka olinga odiembela nsima ya gaza aya. Ongo diembela nsima gaza aya. Boniko? Boniko mama. Eh. Nalobi bafungola matoi, boyokanga Kongo Kinshasa, France, Amerike. Awa toza pomadi ya solo esalami na la patrona Nikoli Malonga Longonda, mwasi Nzambe, le président Fiston Saisai, ezalali esobe alobaki mbala oyo soki osimbi eloko na la patrona Nikoli Malonga Longonda, mwasi Nzambe, nga mpe nakosimba eloko na yo, ni mabe na mboka ni mabe na pays. Mwasi akopesa basi simanteri, akopesa pomadi. Awa toza ekolongola batashi. Ah. Alingi nakaba lisolo, tokosamaki mingi na bakisa mabe na kati ya mboka Kongo. Zoka titulaire azale, toka mokolo masolo yazale la patrona Nikola Malonga Longo, nayoka mwasi Nzambe akanga na masolo akopesa basisi mantera monene evimba mama pomade na biso awa toza. Uniquement, c'est pour le fesses, bébé. Uniquement, c'est pour le fesses. Oh. Uniquement, c'est pour le fesses. Chancelo kopamba e aza na bamagasin Europe sans crédit. Nikole Malonga okanga e pomadi awa toza 100 naturel, ezolongola nduta na nzoto, ezolongola batashe na nzoto, ezosisa libumu monene na nzoto. Kosalelango masize mama ezopesa mpe mibali bopekilikiwa nzoto na ngai. Nimero ya tombo yango yo. Toke zwa nimero la patrona Nzambe, mwasi akopesa cimenterie ya monene evimba banzeleki diba te mpo na pula France. Benga ye boye: 33 75 111 097 5 na suka. To mpo okoki kobenga lisusu boye: Nikole yaka yaka e yaka, eh, yaka e yaka ma Nikole yaka. Motema ezoka kaka mpo bolingo sia. Sisi, appelle-moi Fernando Style. Likolo ya kobangaka nyoka ye, nakomi kobanga na nsinga ye. Motema na ngai, baby. Christian Matata. Tu as brisé mon cœur, t'as fané cette fleur. Non, non, Pierrot qui Kitambala, tu es parti mon cœur, sans vraiment me prévenir. Tu m'as rendu philosophie. Tu es parti mon cœur, sans vraiment me prévenir. Tu m'as rendu Ya Wil Musheni. Mpona kobangaka nyoka ye, nakomi kobanga na nsinga. Vraiment. Mpona kobanga déception, nakomi kobanga kolinga yo bébé.